moto make aller ça retour. Il make retour na aller na maboko na kifu. Yango yo kendeki kosakana na libala ou bien kendeki kotaba bokilo ndozongi maboko pamba po ba préparer au voyage te mais kendeki nde yo bali mwana mwasi soka ke libala kwa fungola ka misu nga mama no soki me ya ka na ke na tala so ba pesi nga mbula na yo nga na salele yango nga pasi na kozonga simate eloko ka munani ozuna na tala ki de mwa mobala na kota bena ebanela misenju no bi o eloko mabese koti tita makamanga na zoloba na ndako oyo ngaza muumba mutu tena kati ya ndako kaka ngana sala ka misala mwana ndeko na yo wana ya mwasi asa ko mwasi munene ya ko sa musala na ndako te kanga la lamba ka ya liaka okata soni te tata mukolo lokola yo age na yo na biloko sala ya ba saper wana bana mikende bazala ko nati tangu jani faya sumba kyangu alubaki 85 euro utaka na poto oyoke ngudi uyibi makambo izubanda pona bana eza makambo kala linga kate tangu uza na kati ya ndako lukula mama linga mutu nyonso na kati ya ndako atana na kimia oyo uza nango damalo fungoli misu to zo ngiya maboko pa mazuna ki oboto ya biso tina lopango yo damalo ko mayele te ndenge nini moi moi soka ki obandi ko tele eloko sobeli mama nanga e comme ochete na komba momo aliya komo ne landi atanga mama ochenga ya komba soke ko se eloko ti tala niveau to komi damali bolo na modele nini demain na sukola ka ne bana to ba sukola na sukola ya kibolo na te lomba boni bo mama ya damali mama za raison boni bo mama ala raison no ya ata yo mozo mama nini yango boye banda na yake uzotsama ko ta bisengo moto to ko benga la kana ndako yaka siko damali tala niveau yebisa ngai yo ba provisionniste zo ago esili nango ya esili bena lolendo nga yaki mwana nga mosa bali moto solo mwana nga mosa kabiso ga adonga damali yo dunga ne lokote ngana tia kayo malalete te mwana yozu tia makele wana pwana ye mirei yo yibita ngana zala kasi jeni ndenge na zabo inga titan lelo tina telemisa biloko nyonso itelemi awa lelo bibi mutasala kwa ngana kuma boy isa papa ya mirei ndeba sala ngana kuma boy ndenge na zabo mwana wana zamba ndana yote mbudi tika biloko ina suplexa yo tangu nyonso tika biloko yo ukoya ku mama mabe pamba na quartier ba wololo yina njila dikola makambuzo salo na so yebisa yo sala keba soko so yibate bi mama mabe te ozuna ndenge nini na bololo eve mo sali na ndako libala na sana makambe be na okatana mutu na nga o ndio uzotsaba makelele na yo wana oyo krakenga ndanga ko kanisa sika mbongo yake sika mbongo yetende ko kanisa o kanisa makanisa ba bolole mama oyo krakenga mutu mama na ngai ngapinya pasina bota mama yokanga nanu mama nini ko ganga boye mama ngaza mwa mukete na mukolo ona zo sala yo yebite to kana lo ya linga lo banana to yebite so wa lo mama na yebite vraiment okeka ngana lingi toza na kimia na lingi makelele te vi ezaka lolenge nyekese lobo mati lobi pe bokiti mama vome kutu to fanda tala bikoko yo yokanga mama mwana mwasi asa ko mukolo Mirei fa sala musala ankosa musala te ndekole mobali musani ka ko kende ko tambula pamba nazo biloko sala wana kitsa pelo kwano simi na maboko na tina ndako ka o simbi yango sapolosi oui papa wemba kubina la chine yibi akubina la chine no yibi kayo mto yebi poza sapero tambula kana yemi tonyoso awa uzumone ba papier zubu na kata sake onyoso imikande ya developer tangu na ugania wa yona itazini kukende te mama yozo ko vise kaka mbongo mama yebi kombenga mwana nazo souffrir na libala wana soki lelo nga nazo décision ya ko boma libala pona zo nyoko mananda kwa zuna tu tianga lezi te na kufa kaka mbongo nakanga mutema na kufa tika ko babongo nakanga mutema na kufa na tuni yo kasi yo kende okota kuna ndo kanga na bimi pona kanga mutema
na souffrance ozuna zo sala nga na passe ozuna zo monzanga na kufa nga zo na keli bumo se vimi boli kwa yo moni mabale silaka via muto silaka me libale silaka libale sile lo damalo so zonja libale sile bongo libale ngo sila combien de fois yebisanga ya utala age ko non bi mama libale silaka age papa tata na zala libale age zaleka okende ya kisaper wana nano na kenda poto te kaka onde ya wana okende Matebu ozanga makambo te Matebu yo zanga maloba te pona ni eza yo muninga la yote te mama papa mo bilo mususu to solo ninga bien mama yo lega awa batakate baye bango te na mama ye mirai na mama ngai mama aza à la base dango ninga ga katiba no tongo ngai na soni na ro décret pour mama nanga de lo mama be sino selo kono te kana li esalini oza mama nanga te oya pesa ngambo na lesa kabino nyoso nda mobimba opesa ngambo tata na pesa ngambo ata emire wana pesa ngata o papa sana mama ya mira sala yo bien moti yo kasi wana yende bo age tremene ba di meki oye maboko na makolo yebisanga mama no na ye mama na yende maboko na makolo te na yende loko ngana zo sala na ye maboko na makolo te na yende loko ngana zo sala ko gangela nga nyo na gangela te na babinde eloko motu yo to yaki nango mama za susi na onde za pasi wana susi na ngai te mama za na susi mwana ko kolo nga modelo mama zolo bana na lobi mabe soki na bomaki libala ngai moko na yebi tina soki to vandi na lobi mabe yo mwana mobali moko kaka boye na mobali tiki kaka boye iyo leloko malonga te eloko nga lobi mabe lesi no sali nini ebisanga omoye de mali na pesa 40% vie na ngai pa na yo poni ki mutemo abebe mama bite kwanga wana ndenge sali wana bipuka yemona na sute nazoka pasi pona ozwa mbongo ya kusomba bipuka wana na mbongo za kombe 200 francs mais fana pesa mbongo mbudi e bana kosi te loba sona kosi kaka soni mama ya bana yuka ka soni mbudi yuka ka soni tangu yo uzu lesa biso nesu na kata ndako fo bande ku diminuer biso na ndila tukuma bana yemike oyo bazana ile kute mbudi pozo pesa ngata yenga pourquoi fona loba te pona ni kozwa mbongo na ngapona somba bipuka ni fona kele kosenga soki ale mabedi apesa ngambongo wana tembe yo ngoli akwanga na desa ndo papa te ale mabedi ndo na bino mama ndo na bino musozulu Matebu. Yami. Na seli ba credit mama. na minute ngande na boko ya ya mo tuzaka na libala na ngamu na pesa 40% ya vie na nga nzamba salanga 100 papianga 100% mais nazwa 40 na pesa yo ngamu na tika na 60 na telinga na ngoka mais na landela 40 ça les arrive pas na yo donc 40 wa sikoyo donc ekena ngo na mai otiki nuka bo frère ka bo yo bo milibala mama esiko zonjao ozongi na lolendo te po lolendo tutaki tolo kuna to komina bikolo mama pardon mama mama yo kaka nga pena no tangu yo solo ba mingi bongo esala nga bien te damalesi na rezo tiki ozonya rezo ko mama to wela no maloba te tozo solo la toza na famille mama omoni libala nga liboso na nani ya John Maimona tangu ekufa ki yo loba ina ngani na décider ki na bala lisu te maloba na moko mibali bazaka ndenge moko te ngam na benga ki nefe majibu kaza na ingana speak ko bon Yo zangi téléphone. Papa oncle zo mona lukela nga obiki na ko bambo téléphone. Crédit ya combien ça dit? Ngai nazo défendre no mama lobi ni banda yo ko to tanga ba crédit aba mona ngandi na ni time tanga zo côté la ye azo boa ka pona crédit. Crédit ya combien ça dit? Mbongo kolia ko tozo pesa te mo yo na ozo tanga ba plus ba $5 ozo mo Ma tika na monsieur Mais anga ite. yo loba ina nga bongo te seko lo na kesu na zuna na bali lisu zuna pona yo lelo na suki pe na zonga ya kabela kyo zuna tango na kozwa décision ko loba te ke o mobimba leso bazaka ndenge mote mbe nyoso ndenge moko oyoki na ke olala momo mito so ko kolala mama ko jela nga lia kakate ozongi mbeta bomwana mota ko ningisela su bibero alte maboko eselemba mama jamais na zongela mbeta bomwana ozongi na age oyo aller-retour. Maman. Ok, aliboso zonye mi balo zonye mi sato. Obi, le lobi est sexy na fort. Ah ben, muta oluke balo bazaki. Là on oluke lisusu. Bano ya pone bentere. Intérêt. Ate ba ene intérêt, avec ba ene na libalango. Abomba kinini. Aina nini? Bani ba ka ta kimbamba le temeta liboso lo pango aina nini? Ai maboko na makolo na kola pe lisusu. Ya yoni. Pesa mbongo crédit ngana pesa. Makale sili. Kure zati na usoma. Na usoma. Mama viva boité. Eza soni. Ngana za ba kamna na osala. Na zoki na mama kali. Kosala Matebu.
crédit na ngai na oyebisa yo na obenga mama Karim moi ça commandant Jani na ba cop na oke ku ne pas ne akabela no ba bi kuna c'est les unité na ba ko sombela ngai unité na na yebisi na ko sombela ngai unité na ngana li na ba problème te na yebisi yo sakana ngai mama muyibika yo muyibi yo mama tayo mo lo mo sele salaka semaine yango penza bando sali ka bango eti bango te mère bongo moto kana pour nongo bebisa muninga sika lela pona nini toka nonga ya awa eze spesika musala ko yakawa te to suka sika to sele ki makamaka muté sukela ka te ma pasi ngalingana nga bongo te makile zo ezo sila te zo maka des semaines yango ma pasi to kana ibongo te momo soki nga nazongi awa naza zoba te nayebi nini oyo nga nazongeli awa omoni mibali nyonso baka mibali te biso basi loko eboma biso olanda mbongo po mobali nanga za na mbongo na nyokwama na vanda kaka po za na mbongo bien sûr zuna zane na mbongo nde boloba me nazaki na kimia te nazomona boye bino nde boza kutu bino na mama ifale lekela bino ke ndenge nini ya damali abomi libala na ye ya mbongo bongo atiki mobali za na mbongo bongo nazalaki na kimia te yo na préféraki nazonga nanu pa na biso na vandisa mutu nanga calme na yeba nini na kusala ata yo moko tinga ko mobanga mapa tinga na ya tinga ko mobanga ogangela nani ngai lokola kisi mongo ba yo pingo sani boni bu mama mbongo malongo pesa kite na sai mosala ninga mutu to asaka mosala soki simbite nga moko na yebi yo zonga na koya na bakisi mususu ya mosala mobali na nga je vais te dire mama boni je vais juste dire mobali na nga so France do ya musko ko kutanga na zembi boni ko mère soki mobali ngo soko yeba ki oyo pe mwa sali bala il faut le bota eza mo sali bala te eza ba cop na nga yo yebi na yebi te momo soki yo penza na vie na yo préféra au sala nini neti commerce quoi ya damali mamu yo tunangali na ebite ngasi na ebiso banda kala ya ebisa ko banda kala ya souza kama elinde to komiti na ba niveau te na ebite oyo tunanga bongo ata na ebiso ozana mpe sunde ngozaki libuso te au moins te ke ça non ga mshumo ba mri mamu bonga pe na rolo ga mshumo ba mri ngai dala pa kana zo comprendre bino na mama te fo boyoka kangai o nazoloba nga tozosolola na yo awa ngam na tuni yo ke eloko nini yo linga penda kosala comme commerce na ebini eza ba cop na nga mama bazem père liboso te papa salaka so na la kiso ba client na sala ba telema mibimba jamais moko azonga papa oki na mi nande olopso mi na ka vertige nani yini ko mama kile bima mama kile zo bima kwa omple kwa robine na ko sa hémorragie pe na sima no ba ba maladi mama ona sani komi kitso komi bolole ndimi na solution tango aji ko lelela ngai tombola ki mongongo te to banga na pesa ko $20 na tombola mongongo te zambongo na na pesa mama na saki pe mosala te so ma passe ebinga bien soki na tuni yo bongo soki naza capable ya kosala eloko oyo soki oyebisinga posa na kosala ngo na tuni yo pamba te yebisanga tosola biso mbale poso mama ekokuta biso awa masolo oyo eza nango lisusu te koma makambo mosusu mani eza boso mbongo emonai nango place ya nango ebelebele bato batongi bamagasin basikasika baoluisi na pesika mwa garanti na sala ata mwa maison nanga mo wana naoteka mo baproduit nanga mike na biso mpe na famille mpo talaka ndenge eza boye nayebi ke yo ozongi deja oza nosu ndenge ozalaki lobi te vomenga na depo yango babiloko neti baboutique basucre baloso babiloko ebelebeleka na otia basucre na otiaka na okreka staff nde komaka lelo Kinshasa. En bref, osana besoin osala boutique moko monene. Naza mo boutique mo nene penda izarwa, ni ba boutique msu to mona na ba quartier. Yo poye bikina na no solution mama. Malembe. Na bona nga ba problème. Na lobi malembe. Yo talela ngai. Ti butu na kozwa solution. Mais awa nde ko yaka te. Ya suka vima ya. Ti avant na ya tu funa mo na solution. Funa mo na solution te. Ma pasi. Oui docteur. Te, oh mwana ndeko na ngai. Ajo tala ngai kama yeye mwa mke na famille. Na ndenga mabete. Sasa kanisa ki malade. Donc nini? Uni. Tena mère. Tala ya omoni mbo mpe. Ya tala nga te bango. Ba ko nga utama ko matete. Bona boye bangai.
monene babiloko beleza donc so muta koti azangelo roté sukali mu nyonso na babiloko courant ya na otia parce que kina leo zaka maele comprendre talaka mama ndingali mama pe musala ne pese ke sumbongo ndeza ko pesa te yo be lelo li baleza te ngaki bo moto zonga na ngoyo mona kana ti momo alinga mama imana non yaya naza mutu na ko changer pesa nga confiance ko jui dena eza idée mo bien. Oui, qui le binanga, il y a personne confiance, na personne confiance, na personne confiance. Nous avons moi montant mon boy, il y a $20,000. Koninga na teza na poso vandaki. Koninga na quoi? Yo, homme de la surprise. Yo, maman ngwe bisanga. Avant tu vandi na mama zoloba. Yo ndimi nyoso mama. Kaza on a pris au cabinet. Na on peut so somme $20,000. Avec $20,000 au final, c'est au fond de sa boutique et vous allez plein de bilo. Hein, Momo? Quand c'est caté, tout sur la masolo, si mon réseau sérieux, quand c'est caté. Mais $20,000, grand boutique. Bon, vous avez so $20,000 au fond de sa boutique. Momo, au moins de tout ça, n'anda quoi? Gana zana besoin zana calme. Ba faire mususu na kusala ngona nosima. Yonde siko na charge anda kuna minute yo ponga nazo pema nanu na banda ba faire na ngasima. Ozomo. Obigo mta ba surprise. Ah, la pesi no succès raison. Nzambe. Ebela mbongo sana ngobonga na bima na ndako zuna maboko na makoko. En tout cas, na beloko na ko pesa. Bino na mama bozande bato biloba, bozande na ba vitesse maloba. Ekasi. To za ba vitesse maloba. Mama boya mwana tata mwana yake ya zongi. Ah mwana ngai zonga na kikuku na biso. Oyebi no o mwana na zana ngoti. Oza ya maye. Ah omoni siko. En tout cas, ya bitu na sengo ko pesa ya. Na pesa ta bizia na ngamongo. O comprendre ndenge na bendio wao. Omoni kuna isalaki ndaku na ngai tuona kufana na mwana na mkaji nanga. Petit, sabu kam. Petit usabu kam. Kuna tuzandaki kufana na mwasi na ngai mukajani. Omoni lukula tukabwani na ye na boyi kufanda kun. Siko lupango iza luhangu na ngai moko. Banachaka mama na bangwa bandaki kufanda wa. Alors na bengani pe mama na bangu. Yango moni ngai moko na zwinda ko yo na komi kufanda. Moi malili ya gazoza moko ya mama malili pour moi ça makasi. Ah. C'est là. C'est manga ba ya boyo wa mtakoto te oni. Na uchangola no. Ah bon? Ah, ils ont mon aro c'est pour Oza gazoza nina. Nazana otobenga nini? Opéra bien pour la serre. Oh ba serre sur la kimba mila moi. Ah, pesa ngata. Oh ya. OK c'est. Moni ngai na kushanje pina pino na kushanje pina pino ngai na yebani na batu musika uyebi na Amerika na Caroline du Nord na yebani na Papi Suki ye na za président na ba nyonso ya ba congolais oyi bazala na Caroline du Nord congolais le bien bon na ku brancher bino yo lukuluza semek na ngai bukondani oyi mukaji na ngai na dingie mingi isinga ba jiwa na bozote ka combien 6 ans wana oyo oh mo za 500 francs donc les 6 3000 francs 6 ou 3 3000 comme ça c'est tika na wambalelo on net na cerveja ona mai mai no mai cerveja otenga okangi cerveja no yo oteka no ka biloko yawa nga debrouillard nga ser bon la debrouillard ser nga tara bakini bakope ezate mais namoni ba prix na bino pesa fongola non ba prix na bino neti za prix assez par rapport na Angola Angola biso biloko ezate trop cher. Ah bon? Oui. Veilleux. Oh sa femme d'affaires n'angola na sala makamine le ane kiri ba camarade nanga ba chocho ba ladi ba maîtresse le bateau e ba se beli n'angola ba camarade nanga na sala na ba faire pour tout est beaucoup cher. Ya solo cher. Donc nous solo nga bodo pe moi na yo za pe n'angola. Il faut moni na uti kubuya na mwasi na nga pona de ki kusala ngai makambo mabe. Mais ya na yo
aswaka pesa aswaka lukulu mulumenda azwaka bo yu sana posa ya komi ngai nana posa ka $20 ke bar na peka debia bon so na ngomba $20 bof ubala pese donc c'est pelo so balier o china palais alors qu'on peut peut-être yuko kufa so babiki ubala ki était bokabla biloko bien te mais so ubala ki o ti alliance te yo kufa ali biso pe toza toza pe pas ser so na nenga bien honorer ser pour moi sinon que wana akoko na yete yasa Mireille Anali c'est biso na palais bakinga biso ngana bo ma pona ni be ma gai faut te biso no oh so makina soyo ah ba petit ba uta lufu ba ila biso ouais biso to tindika na lufu ça ka cher na ngola ba te ka bloko moins cher ah talaga kin to so bunda la ya c'est nanga on angola mais you me raté so te lo mo me non merci merci c'est kuna za obule déjà na zata mo mais so sala on angola sala mo boutique no ya boye na angola mbongo kaka mbongo oh nga tamboli bamboke belé avant ko angola za na Brazzaville ba mama nga za angolaise mais papa nga nde aza zaïrois ya le congolais na congolais ya Matebu bof ya ngona bon moni azobeta ni boya obeta masolo ya kala wana kama kamwele kana na ndaka bon moni e pa na ngai tu ba $20 na bino sa bambongo amike bambongo moko mikesa bangangela kabino bon omoni ya shera olo babu mwi eto abala niki bon ndito zaka bon soto mili banda papa ndinga to mali banda lupango te soto bimi mwana azogangela biso azo silika yango siko Matebu siko azo ba histoire wana kala wana yango ndisiko abosa na ikabeta masolo yango mo be sengo wana ka ya amibenga alma ndongo baza azalma iza po bata équipe na mo abale babenga mo balma mais sila na déjà bon omoni na yo ki nde musulubi na ngai na honore ser na yo na bala ye eza boutique na yo oui boutique na nga c'est uta na obunda kaka mais ezosimba mpena malamu te po eti oyo ya bénéfice oyo ya 100 francs 100 francs na ngolo kozongo ba 2000 kwanza bénéfice à 2000 kwanza na season nango oh oui mais abiso dona na soma ngosiki 800 na teka 900 so teka 950 mutaleli yango na umna ngo baye ba kopango mais osani se lo osaleza te puis moi pour bimi o bouger ni kamo muki osera na mo yo no raisonna tate ke yo bimatala libana mboko keta bangolo sala mo eloko na yo aboye okesala mwata na ngolo ikotsa kombo jibakas libala nakuswaye omoni mutu nyoso ka aswi mwasi suka kakaka aka abali ye ndengo lubiwa na mais yo na ku brancher yo na kutinda yo na agence petit wani muka abengi ngai azaka na France ristique mawaka tena di titre amengi nga tindinga bilamba bon pour na $20 ou 5 na supesi 100 merci umela na supesi 100 mudi biso tout ça na mbongo na biso tu baka avec par action azani mibali mais mobali ni dono na za kupesa yo me utika biso tusika la kusulula na ukende ko musika suki usunte na zo peksu desa merci beaucoup biso balupa tusala mbongo na biso soki tusala mbongo na biso tukabaka oui surtout soki na ndenge na jingine ya na yo na kusala ni il faut nankaba sala calme petit wani c'est babuli wana eza nango mais ndenge olobi nde yo moko kumela bakote kuna eza déjà mo avantage mo boye omoni nga mpe na kosigné na ngai par rapport na kosigné mpe nakangi garantie na ngai avie na ngai Justin Jera po viango na France na France ye nde mokolo pango mais atia mwani moko mbala ye mutu futa makosula epana na kosigné na récupéré garantie na nga epuis natekiteki babiloko na nga na signé nga nasomba esuri nakangisi mpona kaka nakota kote kuna ya sere mais sikoyo koko déjà bien na vivre ndeni mso na kokangisa pe ko silanga na nzela mais ngala sala kuna oh nitiri kama kokota nga solo bi kokota na linga tinga na kende après yo olanda nga esimba te moi ke ko ngala sana marchandise belé ko kende pe nga moko esimba te tala insécurité nzela ba camion surtout opi uza zoba bon kwani
uza mayili ti yo na iso otuni amaka malibala chito ye to ikma malibala matebi no muno kumundi undi mutunde baby mayu muna mundi ko mwana ndiye camarade na owe muna otambo no ko mwana ndiye camarade na na iso mundi yo lisa kampala suka le ndo tambo na ti na no shisa ino changer malo o changer dani de so lobi de ke bala ya na biso usa ko kufi o chikana baby ba to ko amanga na babilo baloba boyo ko bala yo kene ba utandanje mozolo bale makambo zo ya so pala petit soit ukende kumela masanga merci utika biso na mukajani tusolola na oke na pe sikolo merci bof donc les gars to solo liso yo bala c'est ça bien bof tu nga be comme na ngate jina libangani na comment le yonani matebu matebu mais ngale yebe petit mo ko bone manda ku benge matebu pati te wana ngate te na mangomengo matebu pati merci mais bof faites comme chez vous nazana ba naza déjà pas na ku faites comme chez vous moi merci bof pour moi c'est bien so bimi nazana quoi merci na ozilo merci bof nzaba pambola o mege usamu kajina ngai kandia osimba mo c'est obike c'est obinga luka kuba masolo boy ser na ngai okofunga mana vieux obike juste jera yo sana poto azana ngola sana facilité c'est omona minicho yo wa Moïse de ma vie yo peno yo kangola nga maser donc na pire esprit naza d'accord na yo ser naza d'accord comme ça to garder contact hein to peut ça ba numéro pour to hein pour et ça t'a bien na 081 bon te nga moni ce moi ezali okanga kaka okani muketo kele place ngala ovanda poko na yaki ba problème nazali ba problème na umele depuis na sala taba c'est comme te coup de cop on pego coup na kanga c'est kanga maison to comme place ngala ovanda o mon place ngala ovanda po yo chaque poko so okani awa le temps to solo la rato mais ça na rato ibanaka po esa ka ke kenzela mo te pomme te c'est si ko po nti ba biloko comme ça to ko kende na mona nga koto ali et puis ata la soir na mona ti voilà na soko kanditi ya osimba buni na okokati lobaka na munoko ndi kazuza mukajani mukati nde nini usamwa sina ngai malemo umswelo na boya rondo po likande musenzi makasi sukuluba makamka uzuganga ganga undi mutu muza kata fore undi mutu muzo sa chasse uganga ganga trop ndilo na baya kwangu kajina loba malembe usamu kajina ngai usamwa sina ngai na kusala nyoso pona yo na kupesa makuta ngana sana makuta bele na sana makuta mais yo zolo bande bele pe mbongo na muke webi ekolo na bionde ezana ibonga ta ifo mbongo eza mo bele po bolingo peta mola bien opia mbongo muke ka bolingo bele bo kaji yo lingi na pesa ko kana epso kuni ulukena mbongo na ndo saba faire na oke ba Dubai na ngana ndo kine ba Turquie nanga ata mo $5000 okangisi ngamba moko opia ba mbongo mike mo na ibo mo 100 ibo mo nini ata yo mo 100 kaji naza kuyebiso sikoyo avana peso mbongo kene Dubai la kisanga pe bolingo na avant kutukine Dubai na kuzwayo na tino mu America okay na Chicago umonani na papilo medo ulungwe America okay tina Canada nukutani na Redo Jean Chamba nazoba na okende te papa mbuyi oso chambuyi nazoba America na okende te na ini na Dubai na Turquie ojingi na peso ko c'est que dia 5000 soko basaka yo bon na kupesa yo $10,000 $10,000 kasi yangu na kuzakuliba na kupesa $10,000 ndina kuka kundi tikali kwa babusenzi wana nti usengi 5,000 na bina kupesa $10,000 na sali mabe ndina lobi ndina na nzimi pombo na sepe na oza abosembo ndina lobi kasi na kupesa tukina pesa yo tukikuna na shamila pesa yo mukajani kande balobaka zila mukumo zanga mukila bon na mon pina fanda likambo ngoma mikolebele pour continuer on va na boitio pourquoi pe noko makiza ça ça il y a 3 jours à départ au Tchangola yé a umeli papa ozali petit frère nanga pe bouche noire azali na camarade nanga Karine fallait kana ça une vérité pour se umeli pe moi muke nga déjà ndé naza boy papa naza déjà na mobali o azobongama kalate aya bokutana po bosolola yebi yo na jinga ka yo kuleka ulinganga bien si mindu zuganga obinga tina lingana ngayo
mais lo moka nde tu discuter mi po yo linga oloba malembe ngasko ya linga oloba malembe undo mganga ondo nanganga boy nde kasi ti usolo mo ça moi bio comme moi tendresse on ça la bien hein yebi na sana ide moko ta téléphone ezovivo ota vivre quoi non moni biso ba réunion na biso salaka na bato ambon téléphone sona ngapona ni pona makambo libana na biso po oya kufi bon ya kufi na ye déjà akena ba sentiment na ye place akei ngape metikele na mokili na ba sentiment na nga na ko continuer ko kanga ba sentiment na nga tina suka te puis kobota bana mibale elobi te ke na komi mama zape na jeune fille na mokili na ma ezo sala ezo senga pe fona vivre yango ne fala ya asala makambo libana na nga pona zo petit frère na nga bouche noire to fa je na biso to so mami papa mami you comme déborder na et puis aux autres une portesse devant nous pour yo devant tatara yo devant ma camarade ni puis ba l'écran yo oui damali ulobe na sana nyangwe na wileri ukumona polyclinic moko ba kumi oui uyibi polyclinic one sukutalika kan fast nango na sawan okay dago na yoki next azoya atuninga kaka place na salle na expliquer atuni expliquer pona ni kwa otela nga piège mami vous avez société mami yo tu ko fera mbari karamingi tawa mo ikukite et puis o yebi bien makambu biso tuzana ko da famille tuza kulere te mami susire yo pour ça est-ce que makambu zana ntoto no yo yebi yango o yebi yango te puza mwara muke tuza ba korto bota bali bosuna yo tangu yo kuferi mubari mami ifuba subire yo famille ya mubari wana balungura bututu o yibo zareki nangunda mubari na yo alors bango ba yeba seri lukte mami bara mama o yebi tuza mwara muke tu buta makara manu za zuba non nandimi yango makambu juste pour le cordon tu yebi sangu za zuba mami na buta yumu kumara mwasi lero suki bilima milima wale mibari ya bawe ikomi kulanda babenga kangu lufuara kazi seke bingo mbale bozala ka mwasa mbali donc bingo mbale boboya na te et okosanga obi kelo pena yina na vie na ko mbala jouer na okosanga obi kena ko so sikro obi kena ko sopela na ko sopelo mayo obi ko bandi mabe obandi mabe obi kena zabu muteme esukanga nga ko kama makamba na ko kaba douleur ya mama bolingo te na ebisio kama no ko tuna ngelo te ozoka mi fionko obandi mabe yo sala da malala bo wangana bo moya nati mais na lubandenge ni ndamali asa mwasi na ngat metubuyana après azali muka jewu l'état yebiye tubuyana na kukuyamba ka yisuse ngande l'état yebingati obi ke yo mutabuzoba na supporter ka pona mama mbono ndozo kuvenga zo kanga miss non mibari nyosu kubanda kulinga kana vina iba kubanda kufaka ta falanga la famille ta fala tawa oncle ta fala funga la famille nyalu mami zentibilation ta fala nyalu kwa no ilegana ilegana kizai langi wanu zo kulinga na yo awu libari tamu kete ngena boyaki na bibi bankuyura yosu bankuyura yo wana c'est bandido mon frère Bolimbis mami wani ko kusakani na bato e mami Bolimbis ngaza tetele yo e mami ngaza legira yo te na sengi Bolimbis pardon mami eza makamba soni mama no azaki mondimi ngano kono mondimi mo décevoir tala biso chapelet mais na yawa to ye matanga mami ozoba ba bêtise o eza ba bêtise nga mondimi lokola nga ndenge nga nazali ndenge mama no azalaki boye na ko répondre nini oyebiki yupa mbenga ko vivre na hotel boni boyeko damali za mwasi we leta yebi ngane na na yebi ngati ngane la police na yebi nga ba police ne ba yebi nga na ba combattant yende leta yebi reconnu lokola tuboya nane tukomi ba minemi tukomi la on dit no bakso on dit sikro no bakso ne longi so zo continuer ka koloba no bakso no sikro yo mtabuzoba makasi na regretter ni na kubima na mbelo kwa hiyo na regretter makasi dona okili kitoko na ngamawa na kepesa ona musenzi moko boy mutu mazoba nzonganga na ngamba lo ba malembe te ka ko ganga yo mona ngone za forêt to na zamba
tona kasa ozo luka diama Mireille usaku kanisa nini ngana dambali tusuboyana tokuyi kutikala tusululaka te ozo sanga mato ipasi Mireille osanga mato pe no na sa mobali fona zwa camion lobi na zonga na Ngola mama lisoni na kino beta na Ngola otuna ngai matango kendeki ndenge nini na yibite papa soko basukola ketonde na yibite ba nini ngara zo kusikira mami de père kufera mubari famille mubari na ya une fois tere qui importait c'est badi na famille mubari na ye et yetira mubari na ye akufi muwei et yetira mwasi uvadi si batungara zo kanza mami alingo yebisa ngai ki papa biloko ta mubari kufi biloko tigara ki yangoyo le problème nanga basukola ki yeto basukola ki yete papa nani basukoli yete mami libala wana jamais impossible pona nga noko impossible mbala ni na sa mobali uyu sa kusala na kusepela na uto tukuyuka na to nazolinga kutu bongo nde na michunga no tona posa toyoka ni lo moti ozomona po acte saliko eleki de mabe eloko yo saliko eze loko na yina na vinanga betanga babale basubara bwana linga ngote ponga monde na zabona ili muta masolo bondi ko papa na ke kutu momba mibali kutu ba wanga sa ba pya ba respect bongo yo kutu ni kombe papa sano soko bino boko accepter libala wana ngai côté ya mama na ye biso eloko te bis ngai pe côté soko tie mutu makasi abana na ndenge na même comment na décevoir nga makasi non bani point d'interrogation papa bo ataba sukuli te était 16 school bouki zera 17h beto dia fufu ki dina po ko no mere la bangi ki ko mira bangi yo yi makam oui ko bisa nga foot mama logique uza mwana muteko te uza kupata zera bala ba fufu ki no mira bangi yo ulara la lao si apata ujingi kombe na peso kombe nani acte sali oko e ko couteau cher na ebisio acte ujingi na peso kombe eza acte mo ko couteau trop cher na ebisio ulingi na peso kombe na ebisio eza acte mo ya ba 5 000 ya ba 10 000 o eza acte ba 70 000 $. Bato ba mwe ba joueur ba pesa ba uti chane ba pi ba pura do ba 70 000 $. oyeli makamba zo lobela yezo ko belela ngola angori yo kino sarani na azu ya lina basuki na yo ba kino bongo na frontière ozo se prend ngura tiba kanga muno ko makamba zo lobeza très important bino amna wonne bishakanga papa na répéter lisusu libala wana ngai noko na ndemia hotel 1 point 1 trait c'est tout ouais nzambiranga ona ngali libala wana ezate pona ngano aluka batura ye famille ye ba ki musala dibara ape tout ça na cha futi on a musana bango ape tout ça na cha alors yangeza erreur au salaire na ngane za kambo ikumishan okomo compliquer nga on kana bambo vert na mutu na kokolo vert na mutu okomo compliquer ngai te loba kaka okomo compliquer amuka je mushindu kayo nazandeni ngalaki nimero ni oya liboso ya bengio oya liboso nde yete yo mtoto oyeba makambo ya telefone nga na yebi na ngango nazoyiba te ye nalobaki na ye aya deja na ntongo ozomona nga projet naza nango ezosenga soko nazwi mbongo amitiko ifo ayibima libanda biso tokosuka na biso tellement toza na bacourse ebela kosala na copine na nga tokosu biso awa ok mami ngai nga nasepeli olobaki copine okomoni nani Karine Kibili awa Kibili nde na kanga ekota suka nasepeli mais faut za mayele moni nga nakazoba te nga loba mutu vérité moni vérité nanga mutu esala mpo mutu lobi nango avancement na vie ezala ngai eloko nalite mpa momo eza nini momo aza pire nga aza masa na nga eloko ya liboso nazolite momo atika na bangi ozomona kofanda efandi na kati lupango boye ezowumela makasi ye lokola yebi kobongisa yango nalobaki na ye nazozela mbongo ya pension mpo anabimisa mito wana omoni likolo oyo babiloko ndeti bamituka ezu ya lisusu te kaka ya kolata nde ezoyo omoni oyo seli yo ti oyo ensemble seli yo ti nakomi mikolo oyo soko nazotambola okomona kaka nakei une minute de silence mpo na papa wemba une minute lisusu mpo na kester une minute ya suka wana mpo na niarkos bango nde basali nga tita nazala boye ezomona lelo nazotelema awa moto akoya komeka te mpo anakana bayodi nase le versas mwana mwasi azwi pli moko ya bangi aza neti leta eza te mpa na ye aomela tijora mobima soki ameli yango ebanisa bilobaloba soko nde oloba mwasi nsima te akoma ndobe telema solo ya londres oyo tozalaki na iza kisiama
oyo babengaka berger na Londres mais amona ye pete ayokaka kombo kaka Isaac Kisiama berger na Londres ayokaka komone kaka mais yeba na ye amoni tikaka bayebi et puis momo dernier point mami eza na songi te eza kaka oui oui quand même comprendre nga oui on a souci makasi parce que moi mbongo moi moke yana bango pesier oui yana bango libala ekufaki oyo zomona oyo polisimite nini kisokuna nunguna te la nano na sina ebiba nini na yo lo mo patita ozambali nanga mais soko oyebisinga ba projet na yo okokisaka ngo te ozoka tani tuba biloko nyoso yo sala kawana o une minute ya silence une minute mutuka oyo kobimisa nyoso mbala moko mbongo nini yango combien oyo kobimisa mpo babongisa soki openza oyo bana mire ya planta ngai na ilamba odonga boshanja ngai mais yo mokunde umuni mbudi muni leo nazoluba yo nde ozoyo kusanga soni yo lingi kumitika yo mokuka kutumitika oyo basaki zutena ntoto na lobekani yo biloko yo kulata kali susute uzumone basi bakuma na Valère lelo ina Londres maman Charlène la plus posée moi so yo pesa Valère na bilamba moi c'est kunzi bilele uzumone alata greffe nyoso isalama na mukidi ya alata yango awatsamol libala ya yana bango ya mali ayo ayisa kiwa yipe na bina yipe abomba likamute amuta vérité abisi mbongo muke pasai moi légal moi mon boutique autre benga légal ya muke tango ayiba tonga penzana kutaki mais ça muke ma quoi par rapport à légal si okake yo eza muke mama yo boutique te mami yo boutique wana boutique yo lote abandi balolendo mona quartier obi batumso babonga bena buzite abandi balolendo moko na bisayo mami bato quartier siko kumotonga ye ngabia oza lelo ni otonga momo azanani boke tonga ye azelo kote o sekete mais ali kote pour expliquer vérité boy toba na biso siko yo zo proposition ke okina ngola tala uzo cha mbongo no anje pour rien maman moni malamu oza famille bini buzo yibate boso yebisa tindela ngana lata mabe bongo yo kanti pa tindela yo nini kuzanga uzwambula bilamba we ya ubani ngata ba yotina ba vesta zulukenda nguso kwa yo ba kamarano nyoso ba onita nyoso batindela ko bilambo pesa anonga ite bino secret na bino kana mirei okuyiba kama na mwana mbali oyi wana fande wana nazumona ina imanje ya kesteria azaba ka semi moko yo imene ya banda ko beta tala taka techo ko badolu bana yo tala ka koto ko la banda yo uza bende na ipo ba kokanye Untuk sobarong ba? Wait, ulo ba ba? Papa, omera dia. Ngai. Em natuno so ko omera ti. Na yo linga ngate pora. Bongo yo bitengana mela bia. Babandaka na mama yo so bana na papa. Mabu linga na utuna ngapa papa. Kuna episode ya ABC yo o ba media 14 pam. Sala we usala na. Asolo dia. oh no mandiko nanga mbali basa so bande kuna yo yuzo mo sending nini uza mo sending nini mami papa situke makasi na sura bali kamu pikanda yaka ngai mami uza mo sending nini mama so bande kuna okena mama ngola mumo utala mumo na akuboya yo et puis à décevoir les jours à on dimaka oté excusez-moi pour la terme azu petite wana de verja mais moi na wana pesa écoute moi mongo ya moké moi comment okima déception totale mami monde ozabo iko mami sala moi moi ça la mayele yuza mayele te poani uzuta mo buzoba pona nini yo no ozabo uzuta no mayele te uzuta mo buzoba pona nini tala ndenge ozabo fungola mutuna yo loba ke kamada momo ne mtu expliquer makam oyo luba biso ka ko za uka nsoni kwani na bon kazi ngaba pesa ngaya uka yeba pesa bien ngaba pesa ngaya uka oh uzomona mwana ngombe sama baku obiki no tuta papa soko ome adio pisika ya uka ngwe ni même uka finir comme moi quelque chose na yemo ibelo ko so ya mera ita bien minute ta batumba ko na bilo na sapa acha ka fantasy ka mo ko sport na zoro kuna ko kota batumba pasa pere bele basala abongwe yo moi ta ofin to so na sala ngwa ne tumba ko kan ti ja omela pipi ala on pipi mala mbongo so ba pipi aza pena o ba père Joe parce na mondial o moi parti ta monde aza lire aba papa oyo ti ya kosimba nzete a regarder kaka ligne ya jeunesse na ye c'est un bon papa elo na sepelo makasi
na soki wana bando basi pour qui passe oyande comme maman munene boye mais ngana azala ki pe marié mulo kwa momo azel le côté boye yo sandeni mami yo sandeni mami yo sandeni mami yo sandeni yo sandeni marié ali yo kelinga mwana mukiana mwana esi mwana kufa kia kozo pe papa mukolo mais kufa na kimia te kufa na kimia te pela mbo sandeni mami yo ka boni we komo mami c'est pas maman lekina na mulai bon ki maman yanga o maman munene na âge ko la sante ki yo sa muke mami yo ka sona nini maman c'est le côté mami aza aventurier et puis maman moi dérangeant quand de bon vivre wana maman ça là moi va c'est là non maman il va déranger yo lo ba te quoi moi muta buzo ba excusez nga sona lo bana excusez pardon na bien isa mabete mais e mo be mukolo boy so o mona osama mabasa kwa mo ni mutana kindo te eza bien baline wana même ngai nasuetaka vi na nga nasukelaka ndenge wana donc nakogarde ka ligne oyo orchestre atikelanga donc nakotambolaka ndenge wana kombwana pasi usikusanga nzambi na sape mais chérie oyebi ke nazali vraiment déçu na comportement ou affiché avec na regretté mingi vraiment nazalaki trop sûr fallait tobota ndenge vraiment na insistaki tobota vraiment mwana inge po surprise o na ngai nasala na vie ngo ndima te obi yo bebisa masolo na obebisa masolo ndenge nini masolo po to sola bio bani mama mabaze te obi yo chindo ya ba iba ka kwa kamera nalobi nini oyo nga nakosala siko mpona azala vraiment à l'aise nakotaka déjà omo ite komi o epesaka bato bakanda bamosusu moko bakanda bamosusu basimba na banzoto nga mpe ati bolobi na bino ti bobaluki bozoyengayenga wana bon nga moko na conscience na nga makambo oyo nyonso elongaka lauti oyebisa nga na remarka yango nanu te même likambo badiamba oyo baklia milai oyo yana apesaki ndako toepesinga kutu mwende olobi na afasi yo oza camarade ya momo omoni parti ozoloba oyo yane auti okwesa boutique donc nazokele ma mposa yanga napesi mbongo ebele ti tokozala na ngolo agere mpenza biloko ya minene asalamaka minene mpo yaya na ye siko elekela ye nayebi te mpo na ngaezake tovoyage na ye kana papa social oyo olobaka papa social sikoyo na paris sikoyo ezaka papa jiklonjili papa jiklonjili mais sikoyo yo makambo yo ozoloba yo leki na social te bango bayebaki ngai naza camarade na eloko nini ezozanga yo présente bango ngai bayebaki ngai nde naza futur fiancé ngai nde na mobala yo oyebi ke yo vuma na boyi na kati nde olobama mobala mais so na oyokamakoma libala wana ndo na mona ndi ozotyubanga litonga ya motema ame ya solo na nyonso nasalaka mpo na yo na batendresse nyonso opesaka ngai s'occuper na makambo to solo eza très important tika badérangement nabo itindi lobandi makambo susu omoni eza bien te omate papa mais tozoloba na se azolanda solo na biso te okotana nga vraiment eza lokola bakotyuba motonga na motema mais je regrette beaucoup mais ngai mpe fona asala ligne na ngai tobalaka mpo tobota tobokola tokolisa bango mpe babala babota babokola bakolisa okili etambolaka bongo mwana eza na problème te mais yo omoni na webisa boye omoni basi bapesa bango bambongo malembe omoni bino bakongole bolingi mama obota mingi mondele ana problème te bokoza mpe ovai na bino boye pendant 20 ans 15 ans oboti na ye mpe te elobeli eloko te mais oyebi ke biso baafricain ilelo bayako kaka mama obota so bani mama obota bona yo obela basi bazwaka bakado ebele alors so ekomi ya kobengana je regrette na préféré encore nazala na baréserve mpo togarde barelation na biso tokobongisa yango nsima
Chéri nalingi ozala mwasi nanga po un jour yo nanga tosala libota tokoma bakoko sino te nakokoma loko eloko ya pamba na miso ya batu